Oyo bazoteka mapapa ya musuni ya bata, kasi mapapa yango ya bwaka nzoto, veut dire bato deja balata, batie 700 francs. Ndenge kaka otali mapapa oyo, okomprendre ke mapapa oyo basombaki yango te, po jamais moto akosomba lipapa po aya koteka. Ezali ba mapapa oyo ezalaka bato baye kotala TV epa na bino, ntango bazobima boye alati lipapa moko ake nango, lobi susu oya aluki mosusu, nde baye kotanda awa 700. En plein feu. Il est 2h, 2h50. Pululu moko ya bakartier ya commune na Selembao, soki okomi kuna bazalaka na baproblème ebele, problème ya mai, problème ya érosion. Kasi kokamwa, kamera ya Jires ntango ekɔta boye emoni bana, pour la plupart bana ba 9 ans ntina se, bazali kosakana makolo ngulu, veut dire baa na problème ya babouche. Botala bino moko, bango nyonso bavandi misato, les trois adversaires bavandi, moko aza na lipapa aza te. Na mopanzi tomoni yaya oyo ye mpe azotambola, kasi lipapa alati eza ya molai ya tai na ye te. Na mopanzi eza mpe esota fusible ekatana. Topusani mpa ndeko oyo alati lipapa, me liboso nango ekatana. Kasi misusu bango nyonso batikali bakipaka te, bazotambola makolo ngulu, ekoma lokola mode de vie na bango. Kokamwa, rien ke kaka soki otali makolo yango, ozomona ke makolo oyo, période oyo toza eza période ya mvula, ebongo période ya elanga ekotaka mayanzi ere moko mpe ebulaka phase. Topusani, tokóma na mopanzi, tokuti mesa oyo bazoteka mapapa ya musuni ya bata, kasi mapapa yango ya bwaka nzoto, veut dire bato deja balata, batie 700 francs. Ndenge kaka otali mapapa oyo, okomprendre ke mapapa oyo basombaki yango te, po jamais moto akosomba lipapa po aya koteka. Ezali bamapapa oyo ezalaka bato baye kotala TV epa na bino, ntango bazobima boye alati lipapa moko ake nango, lobi susu oya aluki mosusu, nde baye kotanda awa 700. Yoka communication. Papa, moto aza éducation neti nga moko, ondima te mwana nga koma otambola makolo ngulu na osala nyonso mpona mwana na ngai. Yango totuni e lipapa ya occasion bazoteka 700, kasi bana ebele baotambola makolo ngulu. Hey, okomona mama ye na nzela azotambola apie tika niovi ya potopoto oyo eleki ata prix ya lagome, me mwana na ye mwana Lite oyo population balamuki yango na ntongo na Kimbanzeke, pembeni ya wenza Ngandu. Antuka bokolinga te, bokondima te, tala ndenge bato batondi awa. Donc babiro nde balamuki kaka boye o torchon méchant, veut dire to bandokanga toluka ba 10 10, baye kaka na système o opération coup de poing. Batelemi liboso ya maison ya bato, mama azali koteka elongo na bana na ye, kaka ndenge ezalaka oyo bolongola biloko bodiembiki diembiki na porte ya maison, eza lokola ekoti na balabala. Bango babi: "Oh, toza na maison na biso, tolongola biloko ndenge nini?" Oyo bolingi te, bozela. Babandi kobendabenda biloko na bango, babendibendi, babwaka na mai mabe. Mosusu kutu bakiti nango nzela se eyebani te. Kaka ndenge bakoyo biloko bazali koloba, telema ekotaki tiambula. Mwana liboso atya maloba boye: "He, yo nabendi ye kofi na monoko." Kaka ndenge bomoni avimbi boye, mwa makila pembeni pembeni ya monoko ya mwasi, telema azali kotya mwa teti, babenda ye gode. He, oyebi ke batorche mbongo nyonso batekaki ekei. Tala ndenge azolakisa mama na bango kutameka boye, bakoki kofi ye. Tala ndenge bafandisi ye na potopoto na kati ya mai ya salite. Kokamwa, intervention moko te. Population batomboki, police mpe avec tenue balingi bacouvrir bureau nde na bango, babandi kopotana. Botala bino moko. Tovandi, petit frère yango otala biloko, nga navandi na mesa na oteka. Mama baye, tomoni kaka bato balongola. Kinshasa. Oyo eza lisusu esaleli normal ya mosala te, s'il vous plaît. Kimbanseke totuna ekomi nini? O lobi kuna baboma kote oyo babanda kobotola ya boye, vraiment ata kutu assainissement yango boye te. Mbongo nyonso batekaki ekei. Mama bafandisi na kati ya mai na potopoto, bureau de anyamuki, bapolisi avec tenue bazocouvrir ye. Ah, oyo eza konyokola population, eza normal te. Ya nini? Hey, oke mpe na mbongo ya bato, okelesa famille na yo. Commune de Barumbu, mawa Nzambe. Crise mondiale, tous les maisons tombées. Makambo nyonso tombe na mboka oyo, pasi ebakisami chez SRS. Bamaison bozobuka eza na bato baza baengage. Après avoir kobuka, bopromettre peuple nini? Bopesa peuple congolais nini après avoir kobuka? Peuple aosouffrir na banzala na mpasi, bobakisi biso saleté, bobuki na makada masika bozala kotonga, bobuki likolo ya bisalasala ya mpasi na mboka oyo. Ah, commune de Barumbu, mawa ya Nzambe. Crise mondiale, tous les maisons tombées. Makambo nyonso tombe na mboka oyo, pasi ebakisami chez SRS. Bamaison bozobuka eza na bato baza baengage. Après avoir kobuka, bopromettre peuple nini? Bopesa peuple congolais nini après avoir kobuka? Peuple aosouffrir na banzala na mpasi, bobakisi biso saleté, bobuki na makada masika bozala kotonga, bobuki likolo ya bisalasala ya mpasi na mboka oyo. Oyo eza pays so ndako eziki na 12 heures ti esanze koya 12h10. Siko oyo eza pays moko so ndako eziki na 12 heures ti esanzi Eza déjà wana. Siko oyo mpe eza pays moko so ndako eziki na 12 heures anti esanzi koya 12h30. Siko oyo eza pays moko ndako ezikaka kaka te, mposo ndako eziki na 12 heures anti ezandi koya Tilobi na ba 9h eya mpe kai pouvoir ba poussière mbokena. Mboka gu. Alo, alo, nalobi naza na wileri na repetio mabele lisi na bodino, nazotindela osa unité benanga parti ya 17 heures oli osaba 10 000 kwanga besa mayonnaise ebele. Soki oza na tendance na memeno nzela luponga solangola moto ya mbongo amoningano te, soki akufi atopema basanzaka kaleso me masoko te. Mwasa moninga aleki libokata bajeta na elengi. Yokabaka, yokabaka, pesanga mwasi no nandimake. Yokabaka kopesa mwasi mbongo, asa mombongo te, akoteka nyonso te. Wolola babalaka te, mabele ekweya, babota bana bilongi ya tata lopango baoka soni. Ye ye ye, ndoki azalaka ndumba te, kasi alokaka motakala. Konge monzemba loboko na kaleso. Yesu ne pulusi bomema bapasteur liboso mbongo, mokristo aza te. Moninga tindiki yo mpe tindika ye. Elongi ya mwana me mobali ya tata towoyola bango baoka soni. Posa mabele esilaki, mama akufi yango na continuaka ti lelo komela mabe mabele. Jésus, ça c'est quel pays? Ah Congo, ah Congo. Siko papa, conseil nini oyo kopesa biso bana oyo ya mibali tozolanda yo? Conseil na kopesa bino, botika mabele te, mabele eza kitoko. Yo, yo poli, hein? Telomi mabe okankake. Oh. Donc ya prof Eric Momba, agence de voyage Eric Travel, atinga kino elo nini olinga mingi komela vino bando botama? Mabele. Kokwa? Kokwa. Nalingaka mabele. Papa, oki bientôt olingaka nini? Mabele. Aya lelo abomelo nini ya bi alingaka ye mabele, mabele oyo tondetaka, mabele oyo tondetaka eza bongo te, papa? Mabele etelema bota basi mabele. Peuple nini, Nzambe na ngai? Papa, olinga mingi ya basi mpona nini? Yo na komona omela biberon te? Mwana na ngai, biberon nayebaka te. De Barumbu, mawa ya Nzambe. Crise mondiale, tous les maisons tombées. Makambo nyonso tombe na mboka oyo pasi ebakisami chez SRS. Ba maison bozobuka eza na bato baza ba engage après avoir kobuka bopromettre peuple nini? Bopesa peuple congolais nini après avoir kobuka? Peuple osouffrir na banzala na pasi, bobakisi biso salite, bobuki na makada masika bozala kotonga, bobuki likolo bisalasala ya pasi na mboka oyo. Ah, commune de Barumbu, mawa ya Nzambe. Crise mondiale, tous les maisons tombées. Makambo nyonso tombe na mboka oyo, pasi ebakisami chez SRS. Ba maison bozobuka eza na bato baza ba engage après avoir kobuka bopromettre peuple nini? Bopesa peuple congolais nini après avoir kobuka? Peuple osouffrir na banzala na pasi, bobakisi biso salite, bobuki na makada masika bozala kotonga, bobuki likolo ya bisalasala ya pasi na mboka oyo. Boza siko kaka bino bayaka moto bozogere sikoyo ville ya Kinshasa, ville mabulu, ville mabe, donc il y a rien. Donc ngai nako imagine teke nakoma président de la République, napesa moyaka agere so ville ya Kinshasa. Kimbuta azalaki awa, ville salite, eloko te. Oyo mpe ayawa, salite, eloko te. Oyo mpe azalaki, donc boyaka bato moko. Nazo comprendre bino bato ya Bandundu te, nazo comprendre bino bato ya Bandundu te. Oui, mayele ya classe bolobaka, mais sur le plan pratique.